fait, ngai nayebi te. Ngai so nazalaka mokonzi ya mboka, nde naboma oyo nyonso mobali oyo amikomisa mwasi, nde na cuba ede ya bambeli akufa. Basi oyo mwasi azwi moninga ne mwasi, aye bayokani, yokoma mobali, nga mwasi, oyo eza kindoki. Donc eloko ezangi oyo kaka oyo bandoka kovoler na 2 heures, ntango noko osebake na koloka, bokende na ye. Asalaka bongo, baya bayuma, ye azobuleke bamomi tu. So osali bongo, bacraquer. Et puis bamomi oyo balaka mpe bongo, baya banyama, ocomprendre, hein? Et donc na voie normale, faut mona moto oza ne partenaire na yo boye. Babete foto ya misu nango, tinda elongi, bapartie intime na ngai na bombi mpona moto alingaka nga. So ye ma misu, ye alingaka bongo, ngai alingaka bongo te. Moto ya moto ana ndenge na nga, mpo na nga nasepelaka nango te. Trop trop bafoto eza kitoko te. Bamarketing ya bafoto yango te, eza mpena bolingo yango te, eza kibomoto. Donc bandeko, bomeka mpe kochanger kote wana, eza nango eloko te. Mwa kosolola, akoya mpe kini, yo mpe okoya mpe bakote, aza ekosala bien. Bonjour, bonsoir, bana poto, bana monde entier, balandi émission Mal à l'aise. Balobi na masolo ya net, botikela Congo Millennium nde makambo. Soki bino boza makambo, biso na Congo Millennium toza solution. Kaka ndenge ezalaka, lelo mpena tokitaki na siège ya Chic Choc Loyenge mpona kosala débat oyo bino bokomela ye biso, affaire ya balesbienne ya baartiste na bapédé ya baartiste. Nazanga moko te na émission na nga, naza na baartiste. Na opesa micro na nga na droite, base présenter, nga na bino to découvrir ensemble. Bonjour. Bonjour Nata Mal à l'aise. Kombo? Momo Mondial. Acteur, artiste? Ouais, acteur ya Chic Choc Loyenge, ya Megaboul Baboul, la part moto moprêtre asta modala pant vi atimbela bambwengi les vieux waza banga, moto asala bango nyonso, kaka biso tu, moto asala biso ye yango moi toza lelo ntina kati ya ndako na ye. Donc voilà quoi. Bonjour madame. Bonjour Nata. Brenda Lemba, artiste Chic Choc Loyenge. Voilà, toza na Brenda Lemba, toza na Momo Mondial na gauche na nga, nazotambwisaka micro, bango mo base présenter. Bonjour papa. Oui, bonjour madame. Ouais, c'est Robert Casquito, Masasi en désordre, ba Innocent Bakufa, Innocent Nani, mais ba on a 3 ans, là, là, tu, nye. Ah oui, bo comprendre, toza na baartiste, donc babi lala chu nana innocent nde nani. Bonjour maman. Bonjour. Bon. Mama Zizi Mundeke. Chef ten ya Chic Choc. Loyenge. Ah, d'accord. Kaka ndenge ezalaka, bino nasi bocomprendre ke toza na baartiste mpenza. Eloko esali nga bien, eloko moko yaya beti lalala chu, donc innocent nani. Soki innocent mpe ezala yo, mwasi ya mbinga, ah, yoka moto koyeba. Bandeko na nga, lelo so tovandi awa, eza mpona sujet moko ezo régner trop. Babi surtout bino baartiste boza na biloko wana trop. Soki lelo tovandi basi na mibali, mpo quelque part babi basi bakoma balesbienne, mibali bakoma bapédé, nayebi te mpo na bino bokoloba nini. Nabanda na papa Momo, mama Brenda. Bon, en fait, ngai nayebi te. Ngai so nazalaka mokonzi ya mboka, nde naboma oyo nyonso mobali oyo amikomisa mwasi, nde na cuba ede ya bambeli akufa. Basi oyo mwasi azwi moninga ne mwasi, aye bayokani, yokoma mobali, nga mwasi, oyo eza kindoki. Donc eloko ezangi oyo kaka oyo bandoka kovoler na 2 heures, ntango noko osebake na koloka, bokende na ye. Yo sikoyo ozoloka boye farafara, nayebi te. Nga mpenza na déploraka comportement wana, parce que komona bandeko mosusu, omona mwana mobali abandi vie wana, est ce que ozobule so okomi na 50 ans, pédé ya koko, okóma ndeni bakoti kuna, est ce que babanda ozwa yo? Donc eza fausse affaire. Balobi bino baartiste nde, surtout bino nde boza makasi na yango. Omona ozwi rôle moko boye, yo ozokanisaka rôle ya nzoka nde eza mpena ndenge wana. Te, bon, nayebi te. Baartiste oyo basala yango bo, bango mo bayebi le pourquoi. Neti nga mpenza namona cope wana, bon, neti nayebi bakote na biso, bapeti mo banda osala yango mpo banda ozanga baketch, bajean, mpo baebele mpe bango mosala mpona bilamba olata mobali, me bakoma koutiliser mpo jwa nakabelaki babasket. Ebele ndeti banani? Na kotanga bakombo te, ngai aza mpona bango te. Bango bafuteli nga transport mpona ya émission, na kotanga bango te. Bango mo bayebi kote bayali oyo asala yango, ameka kotika okeli felo. C'est bon, pa Momo, tozongela yo. Toyesu pa papa Robert. Ah, madame, omoni phénomène wana, babiso ezosala mpasi, parce que toyebaki mwana moke ta mosusu elobeli na ye ezozala lokola mwasi, façon na ye azozalaki mobali ezozala te. So moboti alandeli mwana wana, omona dresse mwana na ye azongi na nzela. Et maintenant eza lisusu bongo te. Ekomi mpena ke moto asi akoli mobali lokola azali presse lolenge baninga baoluka mbongo ye aokoka te. Nde omoni bakomi na ba niveau ya vitesse wana. Moninga na ya mbongo a proposer ye mpoka ozwa mwa rav 4 ozwa mwa eloko moko boye, allez omikomi no pede. Or ozoboma. Ozo boma parce que vie eza mulayi, carrière na yo nanu ezali, pona ba mbongo moko ya mike mike okomi no pede. Balobi bino nde ba artistes boza na makambo wana surtout surtout bozo envier ba camion po soki mutu moko ya poto aza na be mutu moko ya kin aza na masolo na ye tango akolinga yo yo luka obi monde na biso ezalaka mwa ndeti kaka ndeti mwa ya minene nalinga ye nasomba mwa jeep nasomba mwa prado sikoyo yango omoni pe bazobombama mingi mingi na theatre. Wana eza ba erreur yango te ba biso lokola ba guerrier lokola ba biso na ba temps oyo toumei na art so toalaki bato mo presse lokola ba bandeko baza bongo. Bandeko ngo nani tanga kombo. Otanga kombo te mama nga naza pona fula mutu vraiment donc nga Robert Kaskito natangi kombo mutu apesi ndenge eloko te libanga bafutela yango oyebi yango donc eza pena temps na biso te parce que bao baza presse bango basala makambo wana ozo comprendre ba biso oyo nakosutukela mutu te po apaye car na ye donc nga naumeli na art ya umeli boye te eza presse moko tango moke. Est-ce que olandi yango? Ba vieux na biso lokola ba Wajeri Ditadi, general ministre, abi petit na nga azalaka makasi ya recuperer car no na boma. Bon nga pena. Ye wana pe mobali na yo? Non, wana aza vieux na nga artiste na ye prefere, alandaka nga na tele. Asala eloko moko abi na nga petit na nga bundaka na boma. Mais lokola biso oza batu, toza na ba relation oyo tozalaka nango na Kinshasa awa. Vraiment nayebi te. Nakozanga pena mua longola eloko wana na boma. Jamais. Alors, so nasali bongo te nakelanda bandeko wana ono po ye apesaki boye nsima après ngai mpo nazwa boye bongo lobi kimobali na ngai nyonso na ma ngai aza mobali eh. Mobali moko. Ah oui, balandi ya mission mal à l'aise balobi yaya bi ya Robert alobi ye aza mobali tomoni mpe bamama baza awa tokata kaka sujet yango toyeba soki mpe bango mpe bafille baza mpe lokola ndenge bamisusu balobaki ba lesbienne. Mama Zizi olobi nini mpo na yango? Soki mpe biso toza bongo. Biso toya bongo te. Omoni mutu po akoma nao lesibienne eza bato oyo bayebi Nzambe te. Po biso nde toza awa na mosala oyo biso tosalaka nao toyebi Nzambe. Donc po nabanda nao nake koma nao ki lesibienne nabanda ngo ndenge nini? Eza plupart ba fille ebele totaka na ba tele tobiake oyo abimaka na oyo, oyo pe azalaka lesibienne, oyo pe a deforma lokola lesibienne. Mais wana bango, wana bango, bango moko lifelo eyela bango moko lifelo bakoyamba lifelo. Po moto lokola ngai nayebi te, nafandi na kaka nalamuki kaka na tongo nake koma lesbienne. Mama aboti ngai, nakoli nayi lesbienne te, kaka na kimokolo boye nake koma lesbienne. Ya na sens te, kaka nde ba papa Robert balobi eza vie ya presse. Eza kaka vie ya presse, omoni mwa moto moko boye tellement yo pe olingi kaka ozala danger, bapesi yo mwa somme moko opanzani. Donc yo nao balinga yo te? Ba banda olinga nga ndeni po nga na na momi ba olinga nga ndeni, nga nalinga mobali nalinga mobali. Terme oyo obimisi momi, ba terme bango bazalaka na yango. Bien. Wana kaka ba terme vieux Ngadios apesi biso na mutu na mère Debs Trocadero. Eloko te. Eza kaka kotimba. Eloko te. Ah oui babi eza kotimba papa Ziyad malemi malemi tozo kende maman Brenda pe azali awa maman olobi nini pona ngo. Maman ba phenomène mususu eyaka lokola mvuti momoni eloko moko boye soki ewuti na deuxième monde donc eye eza lokola vague moko boye vague moko boye eyaki Mutu na mutu ayebi nini aosala po toa bana mikie te mutu oyo oyebi ke nzambe asala yo mua muasi muasi abongi na libala aza na besoin mobali sibitima mbala moko okomi na ndeko no muasi nayebi te soki ezalaka eloko nini esalaka bango bongo donc pona ngai na mona yango eza lokola envoutement. Balobi bino ba artiste boza somo na biloko wana. Baloba nini lilala opola moko epolisa baninga nionso mais na kati ya kopola wana mais misusu ya bien pe ese retrouvaka kaka wana donc ce que ngai na se retrouver na kati ya ba bien na se retrouver na kati ya basi po nde ngai na boye na bota Na mabele na nga boye na bota na mesa bana na ke mwasi mo banda su ko nyoma nyoma eza na sens te. Bango balingaka basi ya mabele. Te wa seke basi ya mabele no baboti te neti nga bolinga te po na bota dejà. Eza ojana te. Ah! Oh maman koko nga pena na naza transfert le plus cher lokola ba Cristiano nga basomba libanda mais ojana ekoma te. Solo wana. Voilà bino mo boyoki nde bandeko balobi bango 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 baza na bango bongo te mais bato bino boyebi wana baza bongo. Eh, likambo oyo tolingi naloba su ah phénomène mo ekomi eh, na profiter to partager na bino eh, bato ya poto babengi ngai vie na ngai Jacques Mailanda alobi nata tuna nao ba artiste pe pourquoi bokoma kozwa ba photo na bino ya mibali ezala basi oza na mwasi mo boye na poto Ozui okangi sexe na yo otindeli muasi wana pona nini bongo eza kaka bolingo ou bien nini kaka pona kala makambo wana ezalaka te. Ah bon omoni nayebi te omoni bolingo nga baka bolingo eza ezalaka ya deux personnes. Nga na Brenda soki toza bolingo nde toyokani tosala makambo na biso bongo. Comprendre? Mais ya ba genre okangi sexe no photo otindi bon na ndenge ya bolingo ah heure moko eza mabe te mais heure moko eza faux. Pona nini? Okotindela pe momi na yo atalaka ye mosusu aza mosika ya nango masolo ah. Eh, mais mabe moko ya mosusu ye pe akotika telephone na ye ali diabolos moko pe alaki wana azui atindiki image etamboli wana osambwe. Ozo comprendre? Eza yango bolingo. Omoni bato mosusu babanda nango mpe bolingo, babandi kamba moko, balongoli ba kasa kwanga bango ba bandulia. Bato Se yo pe dejà otinda photo. Wana eza vie privee na ngai. Te natuni kaka. Soki natinda yango, natinda yango epa moto oyo toyokana ne totindana. Hein? Wana eza vie privee na ngai. Natinda epa mutu oyo tosolana to makambo na oyo ba masta na ngai succès Mosese mayebi. Patrick Nzapa ayebi makambo oyo Diezola Mufinuku ya deux communes sans oublier Bella, hein Bella mama na Bernadette, mwasi ya nzela minu. Mwasi ya mukuse mais nzela minu donc ye aza trop messi diza match bella ayebi makambo nao loba bolingo ezalaka ya deux personnes nga soki toyokani na momi nanga nde nini tindela nga mukongo natindeli ye mukongo te. Mais quelque part omona te que eza mabe po basi wana pe baza na mibali na bango omoni te que plupart ba artistes bao sambwa ebele na ba Facebook banga ba publie mutakala moko. Non d'abord neti momo nde aza bon momo alingaka basi ya batu te tala ndenge aza na olinga mwasi ya mutu po wana. Mwasi akoyebi soki ye aza mwasi ya mutu. Kasi omoni mabe nde eza wana. Okutani mosusu na momi moko neti Mimi Mbuyi. Mimi Mbuyi olia solution bien asolisi yo bien te. Olga Makafu olia solution bien asolisi yo bien te. Ozo bwaka Justin Djera. Ozo bwaka ja na ozongela yo natuna pe papa. Na sisi te nata libanga jite. Vela nga Justin Djera ayebi makambo moko. Vieux Justin Djera babi wana papa penza papa na biso. Wana papa donc rien à dire nakoloba trop te ayebi. Tosolani ba kati ebele. Donc ye pe ayebi makambo oyo ke eza nango normal okotinda photo. Nalobi na yo bolingo eza makambo ya deux personnes. Ozoloba ngo na kisoda boye nde ezotuka yo bien nde. Etuka nga te. Nayebisi yo boye bolingo eza problème ya deux personnes. Soki mobali kombo Seba, mwasi Aliya, donc Seba na Aliya bayokani batinana ba photo na bango. Mais omoni te ke mutu yango soki ali yango okotindela boye lobi ba publie yo na Facebook omoni te ke quelque part pe oza parent neti nga asala nde nayaka na chérie moko ala makasi na biloko wana tant tolingani aka makasi soki ntongo etani atindeli nga akoti boye atindeli nga sikoyo yebisa ngai yebisa nga mabe eza wapi atindeli yo bando ekotindela ye oh atindi nga na tel na bi ah mère aza nde boye bon ça va ne efase na ngango boso eza ye te azwi mutakala moto mosusu akangi ah, c'est ça le problème jour oya na ta face na okangi mpenza boye. En tout cas, bo comprendre ambiance tofandi mpena na bato ya maboke nde balobaka eh, ya, ya, ya Robert mpo na yo mpo na yo mpo na yo ndenge makambo bafoto kotinda wana. Merci, nazongi mwa moke na question obandaki nanu wana parce que na repondaki yango te ntango okotisi na likambo ya ba lesbiennes. Ngai nalukaka nakutana na mwasi ya lesbienne nazwa te mpo nalakisa ye soki azangaki bolingo moko boye na ndako ya libala abimaki mpo akoma lesbienne. Bango mibali te. Attends, différence na papa maman basalaka ba mama mama madame zala na talisa yo nga na oloba ngo na oloba ngo parce que na luka yango trop mwasi auti na ndako ya libala bina komi lesbienne pona ba deception moko eza lokuta occasion wana nakutana nango nalakisa ke no mpo nini oke na tendance ya mobali zalaka mwasi nde nalobaka lipopo maluku basembolo ozonga mutu ozolanda donc ozomona pena ke no olobi pena ke no Okutani na no. Nde na libala lipopo maluku. Nzambe asali yo mwasi oluki okoma na tendance ya mobali mpo wani eya kitoko te. Bien wana eza ba message bozala kaka batu zonga kaka pena ndenge atake mwasi esala bien mpo naokaka kanda makasi yo nzele boye nde tika zizi mondeka aza boye o lesbienne mais non esala vrai te ocomprendre yango sikoyo mpona bafoto ndenge bozotinda bafoto na nazonga kote wana eza bakindoki Franchement eza ba biloko moko eza ko accepter te quoi. Parce que biso kindoki na biso ba congolais eza mingi mingi ba makambo ya mitema mabe likunya ba nini moto akufa akota mabele. Lokola ba leki na biso que son ame repose en paix ba Blaise Mayala, Stemay donc lelo batiki biso. Wana eza ba toujours ba kindoki na biso ba kino. Charlie Mobutu. Ba Charlie Mobutu petit frère propre que son ame donc ezalaka pasi ezalaka toujours na mitema. Kapinga. Donc wana leki moko oyo azali leki moko azali. Te wana na ndenge ya libanga te na ndenge wana na ndenge bo. Wana aza leki na biso ya Kinshasa toyebi azali aza petit moko alinga ko percer ba nini longue jambe donc ezalaka kaka donc omoni ba biloko ya ba photo ya ko publier madame Nata mal à l'aise eza kitoko te mobali lokola ba biso ba Robert Kaskito soki mwasi omoni nga meme na ndenge ya ba image kozela te na bwakela oyo eza kati bwa ngai eko nako permettre yango te futano kaka billet na yo ndenge omonaki na bilili Ndenge omonaki na ba publication ya photo ba ke ah te mobali yango yeyo mais soki ozo boule ke par rapport na niata yo ba ndenge ba bilili po yango etire yo futa billet oya. Eza biloko ya mike, eza bondoki. Toyebi te nani azo utiliser. Monde eza evolue, ekomi na mabe. Nalobi ya pourquoi kaka bino bolingi kaka basi ya poto? Ah, mpe na kini basi bazali, bazizi baza, babrenda bazali, bades bazali, basabrina bazali. Siko pourquoi bino bolingi kaka ya poto, ke bolinga kaka basi ya poto? Zala na taliso, bolingo eza partout. Ba biso ba Robert Kaskito oyo nde tozawa na Kinshasa, bamomi baza nde tozoba ba mikili mpe bamomi bazali. Tozala mpe na ba relation mosusu na ba Londres, na ba Belgique wana, na ba Angola, bato ya bambongo na ba Brazzaville. Kasi oyo ya basi bazalaka na mibali na bango. Yo mais nabeto lisolo, nga nasola na mwasi moko na Belgique, todiscuta, mais ntango na yo comprendre ke aza na mobali na ye. En tout cas nakumba ye te, nayebisa ye clair, to asala bolingo no na mobali na yo. Natala nalenga nanga mikili te, parce que biso olataka mpe bakombo wana ndenge akini awa. Biso baartiste tobundaka. So ndeko auti mikili mpe mona mwa séjour aza na kar nanga mingi, mpo boyebi ke bino bamakasi na koshoke ya mabanga ya basi ya bato ya vie yango bobundaka. Basi ya bato te, biso oza baartiste. Artiste tout ata olobi aza na balare nini na bapale ndeni, abetaka mpe matolo, ocomprendre, ekipaka te. Matolo ekipaka te. Ata artiste ya babi aka na 18 k, aa na coin moko boye, abeta matolo moi na coin na so ake avandi boye, azela viene Silva finazwa ya po apele champagne. Yango wana soki matolo yango bomema nti pa basi bato na poto, botina bafoto na bino ya se. Biso mpe toza mibali ya bato, ozo comprendre? Eza te ke oyo bato ya théâtre balingi basi ya poto te. Mama, bolingo eza na frontière te. Ngai mwasi na ngai liboso nazwaka azalaka na Équateur, Elisa. Tobebana na Elisa. Kombo Elisa, bocomprendre kombo d'ailleurs azolakisa mpe aza mongala. Bon, toleka pa mama mpona makambo bafoto, ndenge balobi ke bino basi, surtout basi ya théâtre, bozotinda bafoto ya mitakala na banet na mibali. Ozomona te quelque part bozosambwa? Mais eza basi ya théâtre nyonso te. Na biso basi ya théâtre nyonso bakangaka bafoto. Basi ya théâtre mosusu mpe omonaka bavandaka, baza ya mibali, aza ya mobali na ye na ndako. Bango nyonso te. Neti nga mpenza, jamais. Balelo ti lobi nakokanga foto pwani mpo na koluka nini? Mposo nano nakangi foto, non, eza nano soni ya ye moko vieux Justin Jera, place azali, amonaki nakangi foto mpo na koluka nini? Bandeko na nga, ba Nicole Katana, badada Nzimbu, mare Debs, ye mo Trocadero na Pointe, soki aza so ya olia, ya olata, na ozo ya omela. Yo wana yo osalaka yango te? Jamais, ti mokolo mokili ekufa. Mpe biso mpe nde tozalako, tozala so nde boloba oyo balinga mibali ya bato te. Bamibali mosusu mpe azala poto, aza kaka mobali na yo. Eza kaka lokola mobali aza poto, aza mwasi na poto te, jamais. Mais basi ya poto balobi bino nde baenviaka mibali na bango. So bauti poto, baye mwa parfait, mwa neti ofi bandi kotrangle, donc ye mpo na ye safi ekatana. Ezalaka te. Bakompani ya parfait mpe ezalaka, basala mpe basous-vêtement awa, basala mpe bilamba awa. Soki eloni to envie bango nde bazala bacomplexe, babangela mibali na bango. Amoni ke basi ya théâtre peut-être misu baleka bango na kitoko, na ndenge ya mabe te. Amoni ke mwasi wana azalaka kitoko mingi, ngai naza mwa soin te. Mobali na ngai so ake telema, atalaka déjà na TV, asepelaka na ye. Yango wana ebangisaka bango. Ndeti mobali ya poto ese, mobali ya poto ngo nayebi te, ye misu na lisolo asombeli mwasi moko boye villa a na kino, nayoka te. Tomoni baninga na bino misusu bazodonda na bacar, mapango, bamibali ya poto basombeli bango. Wana so landela mpe ya bien, misu ye moko abakisaki, misu abakisaki mpe misu mwa mbongo nde na kati mpo anika afoka. Mibali ya poto a mibali bazala te, a mpe mibali bazali. Eza makambo nini? Bango nde balingaka bagravise eloko moko boye eza te, mais baolinga bamema wana bandenge moko boye. Ndeti nga boye, nakondima te natinda foto na nga mpo mobali moko mpo oyo namona te. Bongo so aza moto ya basianse, aolinga utilize nga. Boyoki, boyoki ndenge ndeko Brenda alobi, abi soki aza moto ba science. Donc basi ya poto, bino bokanisela bafille ya théâtre mabe, baza na bango ndenge bolobaka te. Bango mpe baza na mibali na bango na profite na mibali ya théâtre mpe baza na basi na bango, mais bamisusu nde baza mpe na baba ya kuna mpo toyebi ebele. Basala bongo, baya bayuma, ye azobuleke bamomi tu. So osali bongo, bacraquer. Et puis bamomi oyo balaka mpe bongo, baya banyama, ocomprendre? Eh, donc na voie normale, faut mona moto oza ne partenaire na yo boye, ozo comprendre? Yo okomona ete na ndenge ya foto boluli yango, oyebi ke montage ezali ebi, biloko ebele ekende bamontage. Ngai na masa moko boye, bazwaka elongi na ye, donc bazwi nzoto ya motu mosusu, basoki ye kpak, batindi. Esala mama na panique ya dega, tolala te, tobima ntongo ya dega ya eza ndeni na bi, ah, azoyeba eloko moko te. Tomeki kokota kovérifier pa nzoka montage, ye moto aza mwindo, nzoto eza pembe. Ah, voilà, boyoki babi montage mpe ezalaka, mais plupart mpe komi makambo ya video. Otia no video, namona yo no osali yango te pa momo. Nata nayebi te so naloba no ndeni mama oyo naoloba na yo. Ndeko na nga Veronese Kenza na Canada, nasolani deya likambo oyo. Nayebi so bolingo eza likambo bato mibale. Ah, donc ba momo asalaka nango. Nalobi na yo boye, bato nyonso basi na bango bazalaka à l'étranger. Soki yo mwasi no azalaka à l'étranger, oyebi elongi ne te, faites un effort ya koluka koyeba elongi na ye. Olandi? Nga nde naa boso na na mutu na nga moko libanda. Soki tosola na ye, chérie na nga, nayebi intimité oyo toza nango na ye. Soki abi na nga, Momo, lakisa nga mokongo no côté gauche. Momi na nga nasolaka na ye, nalakisa ye te. Mais toboyi te olakisa ye, mais sukasuka omona otinda tinda foto ya nini? Sukasuka nini? Sukasuka nini? Sukasuka wana eza kaka ngai. Sukasuka nini yo olingi? Ata ya suka wana ngai kaka na otinda yango ya yo nini? Donc c'est que toyebi ke makambo olobo nde pe ezotuta momo fort eh. Donc motu ezotetuka. Ozo comprendre? Nga nde na comprendre, omoni lisolo nde tozobeta yango, tokende gauche droite te. Ndeko momo aza na makambo yango na temps normal, mais aza ndeko na nga, aza frère na nga na ndenge ya Oyebike, pardon, oyebike na minute ozokisa motu no soni. Patika Tonia na Londres, Patika Tonia, yoka makambo oyo ozosala. Eza problème ya oyoka alobi. Omoni na vie mutu ntango aloba vérité eza mabe te, mais eza mpe malamu tosunga ye mpe par rapport ya comprendre ya conseil. Omoni ndeko momo, nayebisa yo, momi aza momi na yo par rapport ya ndenge osalaka video, par rapport pa obeti yango. Mpe na minute nde toloba mama molunge mpa otala yo banko ezali, parce que ntango obali mwasi te, papa agardele oka video wana, olandi eloko yango na minute ya moke. Omoni baplan atindelaka yo, biloko atindelaka yo, mokolo osalaka gafe mo bokabwani, abongiselo mpena vrai scénario. Voilà, en tout cas tokomi koshite, bocomprendre minute. Répondre te nalobi, nalobi c'est Momo Mondial qui parle. Ntango ngai nasololaka na telefone, ngambo nasololaka, nayebi nani oyo nasololaka na ye. Moto mosusu akuta na mwasi moko ya liboma, liboma oyo abela liboma, abela liboma. Ah, tant mieux. So okuta na mwasi moko boye asololaka bien, neti loka bamimi mbui extra large, batete bikindu, bakarine Mampuya, basololaka bien. Moto na ngai alobi te: "Momo, na na besoin namona genou na yo ndenge ekoma." Na yo eza nango normal ke okolakisa na yo genou, okolakisa na yo nzutu na yo mobali, mpo eza nango bolingo ndenge bomemela yango. Nalobi na yo boye, bolingo na bandeli lisusu ezalaka mpo na deux personnes. C'est une question d'organisation. Ntango momi ani atindelanga mbongo, nayaka koyebisa yango bato te. Mpo atindelanga mbongo, seke bolingo ezali. Olandi nga? So bolingo ete akotinda te. Moto oyo aza na bolingo na yo, yo olomi madesu na makemba, otileka madesu pa makembe ya te, bolingo eza te. So nasali mwasi na nga. Na profite napesa bambote na ngai epai ya la grande Odette, Odette mama Christivie, de la part de Sève. Donc ya Odette. Yango nalobi te, bocomprendre, baartiste bazalaka boye. Donc tozokende kaka, tokomi na suka. Papa Momo, mwa de mo mwa de libanga, ndenge conseil nini okopesa na bandeko balandi yo? Conseil nakopesaka bato, bolingo eza mpona deux personnes. Je ne cesserai jamais de vous dire ça. Bolingo eza mpona deux personnes, c'est une question d'organisation. So yango naoya libanga naboka bela mama ya Bernadette. Oza mpe na kanda, question moso batuni yoka, donc ozolengisa. Olingi neti botianga fardeau. Ngai nalobi boye, peut-être yo okutanaka na Hélène, Hélène ana comportement mabe. Ozo comprendre nga? Hélène ana comportement mabe. Kutana succès mosesem Patrick Nzapa, baolakisa nzela bien, baolakisa nzela nini okolanda, bachampagne mbienga, baali barit katondi, ba bapeti na biso, balabrine bave na biso, bajani fai mobiala, bato batikeli biso babaton de Moïse apo figurine de parfum de bonne odeur amoli shako ngadieda ngadios moto mo prêtre. Merci. Epe waza banga. Merci. Mama Demo. Mpo na nga, moto na moto aza na ndenge na ye, opinion na ye, moto na moto aza na bolingo ye ndenge amemela yango. Donc mpo na nga, kotinda bafoto eza mabe te. Foto ya mosusu nakotinda elongi, bapartie intime na nga na bombi mpo na moto oyo alingaka nga. So ye mai mosusu ye alingaka bongo, ngai alingaka bongo te. Moto ya moto aza na ndenge na ye. Nga mpo na nga nasepelaka nango te. Bato bapesa mbote, camarade na nga Vanessa Kapinga la Mega, nazalaka na ye mo na poto, na Canada, na Bella de Londres, bato nyonso batikali nayebi bango te. Merci. Papa Demo, na mwa libanga mibale po minute déjà, hein, Beni ayebisi nga bena minute ekomi na suka. Ozala mpenza bref, eza kaka conseil. Trop trop bafoto eza kitoko te, bamarketing ya bafoto yango te eza mpena bolingo, yango te eza kibomoto. Donc bandeko bomeka mpe kochange kote wana, eza nango eloko te. Mwa kosolola, akoya mpe kini, yo mpe okoya mpe bakote, aza ekosala bien. Tomeka mpe kochange, esala biso mwa bien. Mwa de mbote. Napesi mbote na succès mo ssm Kasongo Mobutu, napesi mbote na Diezola, Diezola, vraiment Diezola. Yo oyebi mokonzi ya Decomi nde tosololaki kaka eh, agence plus rapide Biezola. Napesi mbote na Cecile Bilonda na Canada. Masasa en desordre ba innocent bakufa innocent nani? Napesi mbote na pire vie na nga Koko Madimba Madera le vieux qui me reste. Merci. Napesi mbote na Mireille Kaba, Mireille Kaba na Londres. Ndenge olobaki na nga makambo ya mutuka wana. Merci yaya yaya tozo talaka minute ezokende en tout cas nakozwa bino mokomosu bino moko mama mwa demo conseil etant que bala poto nde balobaka. Napesi mbote na Vous comprendre, c'est l'ambiance donc toza pas na ba na ba artiste donc jamais ba bango ba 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 na chic choc faut comprendre. Bon, euh, bon. Merci. Mulunge, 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 très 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 fort. Mais merci na émission na yo na sepeli nango mingi. Ba questions nyonso posées. Soki bato oyo baza na kati ya makambo yango batika yango eza malamu te. Soki nakopesa mbote na banda epa moto ya liboso pa vieux Justin Djera. Faut banda pa vieux Justin Djera mbote na yo, ba bisous na yo. Napesi vieux Ngadios moto mo pretre, mère Debs Trocadero, Dada Nzimbu mwasi ya pasteur JC Nzimbu, napesi Nicole Katana mwasi ya Blaise Ngaibe, napesi Jeanine Mayala mbote na Hollande, batu tout oyo balingaka ngai. Merci, merci vraiment en tout cas tokomi to... oyo aza mwana tokoloba tala babiloko mosusu tolekaka te madame nata napesi euh, ngadiada ngadios moto mo prêtre mais kabulu babulu à part vieux atimela ba mbresi atimela ba mwengi na samuda la panti. Voilà, tokomi na suka, tozotelema, totelema po esala bien nde ezala kaka. En tout cas bo comprendre que bana ba ba fille ba ba fille ba fille ba fille ba fille ba fille ya chic choc balobeli na micro. En tout cas, en tout cas, en tout cas ndenge bino bokanisaka ezalaka nango bongo te. Bamibali na bino bango nde balingaka bango, bango batinaka bafoto te, baza mpe balesbienne te, baza bapede te. Bocomprendre ambiance. En tout cas chic choc ezalaka, chic choc ezalaka boye, bocomprendre. En tout cas mbote ebele epai ya ye moko ma maman chérie mère Debs Trocadero Bella de Londres, vieux nanga Ngadios, mon président Ngadiadia Ngadios, Fally Ipupa balobi vieux na ngai, napesa mbote ebele epai ya le Bogar, babi eloko pene ebimaki le Bogar, le Bogar. En tout cas pena ba félicitations, tozolanda pena ba nzembo kitoko, ba mbote ebele epai ya Jacques Mayelanda, Bobo Bokolongo, Bona Mbambi, Papi Le Sage, boza vraiment ebele, Judith Maseu, la métisse noire, Credo Mazei Nzambe, Mimi la Perle, Bella de Londres, babi mwasi ya mbinga, mwasi ya mbinga, mwasi ya mbinga Congo. Merci, à la prochaine, bye.